Nde wana makambe koleka lelo lobi nde dimanche le 22 novembre biso nyonso tozongi awa en uniforme moto na moto aya ya kobongama eza mokolo ya nkolo tobongama nano na molimo mitema ezala kofongwama mato ya molimo akofongwama yaka na posa ya koyoka liloba na Nzambe po esunga bomoi na yo koya mpona formalite te yaka na makanisa kozwa eloko ya molimo po ekosunga yo tokoyoka matei po ekobima na Bible po ekobima na banzembo po banzembo na biso mpe etondi na matei mpe tokozwa ekowuta na monoko na ye moko Nzambe mpe posa na ye te tosala misala ya malamu na ndako ya Nzambe bayaka maboko pamba te. Deutéronome chapitre 16 verset 16 Nzambe ye moko azoloba koyaka na ndako na nga maboko pamba te bomemelanga makabo ya mbongo. Kesi ya Nzambe esengeli ezala na reserve ya mbongo soki posa ezali to besoin bazwi mpe baresoudre problème. Esengeli magasin ya Nzambe etonda na biloko ya kolia to ya lingomba. Esengeli depo etonda na biloko ya botongi basima batolo babar de fer. Tala ndenge bayuda bazali kosala ebiso lelo Israeli ya mibale to nouvelle Israel tozolanda lokolo wana meme kotonga meme kopesa bambongo biloko ya kolia biso te batu tobandi. Esengeli toyeba yango bandimiki mbangisi mpe bato nyonso mitema malamu. Tomoni meme na Bible ba Saint Paul azokende kokongola bambongo biloko kokende kotika na Yerusalemu ya kala. 2 Corinthiens chapitre 9 verset 6 à 12 oto yoga kaseba musuba lobaka semence seme eza na 2 Corinthiens chapitre 9 verset 6 à 12 Saint Paul alobi oya kolona ebele akobuka ebele oya kolona moke akobuka pe moke. Nzambe asepelaka na moto apesaka na esengo bazotindika yo te bazobondela yo te mais na toute conscience. Donc azalaki kokende kokongola bambongo biloko ya kolia na mangombo ya tongaki na kombo ya Kolisi kokende kotika na Yerusalemu ya kala bien sûr. Mais biso tozali kopesa mbongo pe kotonga na Yerusalemu ya sika. Donc toyeba yango likambo wana nsinsani pe kozala makasi oyo Nzambe apamboli okoki $1000 yaka nango pesa Nzambe esengo okoki 500 okoki $100 okoki 10 okoki 1000 francs nyonso ndenge bozwi na yo ezali yaka nango mpona mapamboli na yo moko. Ebongo tangu tokokota na defile biloko nyonso papa za nango posa batolo basima babar de fer batiyo ya pression pe ordinaire mbongo pe biloko kolia moto na moto luka mapamboli tolobaki moto na moto adeora biloko tokotambola ngo na kombo ya commune na biso na kombo ya mouvement na biso mais na maboko ata sakombi moko ya madesu verre ya madesu spaghetti to eloko nyonso yo kokoka pona bolesi bapaya na centre korenforce ba cuisine nde lelo ezali turi ya kimbanseke boya na bapondu bovergine biloko nyonso yo bokokoka pona kosunga ba cuisine ya centre d'accueil. Nde banganga Nzambe longonya na bino mingi lobi banganga Nzambe bayaki ebele tribune ezalaki ya kotonda mpe toyokaki mateyi ya makasi epai ya bambuta na biso Reverend Katembo mpe Reverend Mario. Mateyi ya makasi etali bonganga Nzambe kaka ndenge tolobaki bonganga Nzambe bayekolaka yango vraiment oyo azalaki lobi azwi formation ya makasi
et baye ba négligé ki bakotika la kana bizana bango ya kala ya Ancien Testament na yango lokola matière esila kite toyokana kitokozonga wa mardi na 10h et na tango wana tata mokonzi abula kozala na biso elongo soki bapaya na ye bakozala te o soki bapaya bayeba konzi ya koyamba bango po priorité za bango soki akozala libre akoya kolendisa biso basali na ye pe kobondela mpona biso kopambola biso na mosalo ya pasi epai ya Nzambe mpe bayaka maboko pamba te bongisa mpe poche po ete topesa Nzambe esengo nde komite mix asigné grand bandundu match ya nsinzani mpona botongi kaka nkamba po centenaire etikali 4 mois pe bandibu samedi le 28 tobosana te kimbanseke pe jeudi awa na pokwa mpona misala ya nsinzani nakanisi batata mpe bamama tala programme ya papa mpona biso ezali yango wana oyo etikali ye moko akopesa biso na ntango ekoki totondi bino botondi siko tosengi na faki bongama topesa baninga mbote na cadre ya salubrité tolobaki ete poso na ngai komona moke wana te molimo etondi wana na botosi kopesa papa maboko donc ye amemelaka papa baproblème te me basolution na temps oyo tozalaki na état d'urgence bato ya kobatana na bandako ayokani na bandeko basombi bakuku barato bapoubele baye mpe bapesi mbongo na tondeuse bakati matiti centre ekomi propre bana oyo ya mike oyo me mikolo ebele makanisa yango ya malamu eza te baproblème kaka tala exemple en film donc bato akosoutenir bango oyo yango moto na moto azoluka ndenge nini ya kobongisa lopango ya tata po ete azwa mapamboli yango moto na moto tala nini nakoki kosala tuna be bakambi nini nakoki kosala awa papa azali na posa ya bato ya mitema malamu nakanisi wana nde basango ya lingomba bakiti mpe ezokolukama okoki mpe bakiti mpona koyambela bapaya po tozokoluwe ba 600 et quelque ya 1000 ezali mbongo ebele na bozwi na biso ya moke na bacharge ebele toza na yango soki mpe okoki bakiti yaka esunga mpona bapaya ya papa wana centre d'accueil nakanisi wana basango ya lingomba d'une manière générale manso zali koleka malamu mpe bato na bato bazotosaka landrier na bango ata mbula bazali koya nde tosengi na faki bongama tokontinue kopesa na mbote tosengi na bakonzi nyonso ya bamouvement association mpe service badirecteur ya département badire toujours pembeni ya papa tosengi na papa président du collège ya RDC papa président du collège ya Brazzaville Congo Brazzaville bamambre ya collège bambute botelema topesa bino mbote faki topesa bambuta na biso mbote esengo mpe ya lokumu na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana molimo sana merci bambuta boko akofanda na kimia mpe esengo nyonso tobongisa maboko topesa Nzambe na biso mbote esengo mpe ya lokumu na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana molimo sana
Kimangis Loye. Kimangis Loye. Kimangis Loye. Kambaoye. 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 Kinshasa-oye. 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 Yehoui. Yembasi. Ilumugakuroi. Yangalala. Esemoge esemote. Kiese moga kiese koi. Sai moga sai koi. Na komba tata moa na be tata mulimo centre. Dolani matei na biso. Apandela kina banu. Na libeko. Nishikana na ya suka toyo kitobo matosa la kona mkolana tobika. Tokata la ngai. Utakala tosala kisatana uzokero kote. Na yoka kilitei na ngai na liki. Bana lelo. Na osale la tatanda me kolis na tatawali mosant. Kata wakati ngai wana olike. Zambe ayambiyo. Après au komi mondimi. Bana kao wana. Nzoto na ye pardon komi na makamu bale. Bile ya morimu. Nawe biloko tuliaka. Etonga makila na mai. Ko neglige eloko te. Tango wana Nzambe atiakio elembo. Kasi soki makambo oyo okatilaki ngai. Okosala suma pete omemi yango na lingomba. Ozala na place mingi. Tango wana ekozala yo, Nzambe awangani yo, nayebi yo te. Me nazalaki boye, te nayebi yo te. Nayo tokataka, komisa yango tina suka, oyo ebandeleza na likambo te. Ndenge eloba mino na Bible. Un patron a su battre la mosala. Partir à 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi. Patron de nos camps battre la mosala. 13 heures, 14 heures, 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, patron va nous confronter. Moko azalaki wana lobi le patron eske omosali alobi te na bosali te ni biso tobandiki bana ntongo ndenge nini na bato ya suka yo ozopesa biso salaire ndenge moko ye alobi ebandeli eza likambo te me totala basuka. Pour que vous bien au tiki na yo, biokimi na yo. Est-ce que vous foutez na yo? Et ya Nzambe atalaka ebandeli te, et atalaka suka. Kozala mondimi nani? Tata Nzambe kolo Yesu tata molimo sango.
mokolo mokende na ye asuka alobi olanda ngai oyo olanda nga akobika. Limonade oyo nazomela po bamelaki ensemble bango nyonso bayekole za makila na ngai. Gato ezali nzoto na ngai ntango wana okomi mongi kolia ya tata molimo centre akangami 51 atiki biso ntango etikali na mama moyo na bapapa. Alors na 21 tata Kimbangu abakangama na bamamikala bango nyonso bazalaki nango baliaki likemba kuna na lukemo baya mama mbonga ekokende nyonso akangami ye bake likolo. Likemba wana ezali nini? Communion. Tobaliaki yango ensemble kolo basuka bakei 51 atiki biso na 59 le 24 décembre mondele alobi boloko na bino esili bosambela na bino. Na banda ntango wana bandaki kosambela na 60 bato bakomi kolobaki église mariste ezali secte mpona nini bamelaka communion te. Na 71 communion ebimi. Donc mwana papa nange nalobi communion na biso tokotia eloko ya mondele te kaka likemba oyo eliamaka na 21 molikato nango ndenge ezali nzoto ya nkolo Yesu miere makila na ye elasike tikala secte te tikala ekoma lingomba. Sika boye na misala tosala na lingomba tozali kotonga lingomba ya tata molimo centre. Volonté po ezala mingi pamba te yo moko ozokotonga lingomba na yo ntango oyo ntango bapesi biso tosalela Nzambe nkolo Yesu tata molimo centre otonga Yerusalemu te wana tokenda yango oyo batei biso lelo lakisa bizala ya malamu na lingomba na yo ya mabe te po Nzambe azali kotala biso ndenge baloba na biso bolingo mibeko mpe misala tokanga makala na likambo wana tosimba yango ekolongisa yo na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Amen.